Amia no ya Pamela za grande sœur na ngai limbisa ngai. Tika mfano babilo kozosala. Pana oyo problème oyo ye awa. Po baby c'est image ya famille. Problème on a évité so eza nini. So tokomi lelo nde tokomi boye. Yo na tonton Serge nde boza lelo. Eza ngai. Pamela. Oui. Na bandaka ko envier tonton Serge depuis avant même abala yo. Kokoma kovanda tiaki kokoma na momoke olamba o servir tonton Serge biloko aoyoka biloko bololo. Wezaki ngai. Akomisaki message wana pa tonton Serge. Yango esalaki tonton Serge abenga na ndako. Samba. Poni koza motema mabebo. Okoza motema mabeti na niveau pona nini? Na ya na yoti. So bimina Serge ozwani. Na kende pa ba mama bokoko wana ba ko laksanga kisu ezake pona kanga tonton Serge. Pourquoi? Ça doit intéresser Penayote, s'il vous plaît. Avec beaucoup de respect, je vous dois. Oui. Quand a combien de pages? Ya Pamela na bila sala ki o mabe ya s'il te plaît. La bila sala o mabe. Tonton Serge. Tanga sengela pousa pe na ngai ona yambaki ye. Oyambaki ye. Nzuka na yambaki ndoki pe na nga. Mama malembe. Asala ki ona bokela ke maladi. Po epe apokela nga maladi. Ya. Sala juste Yabolingo pour na orphelin. Na Orange Monnaie plus 243 84 701 00 82. Orphelinat Les âmes Kupler Avenir Yaba Orphelin. Shalom, shalom peuple de Dieu, Bamouré, ya bravo Jésus, Nzambalola apambola bino yo mutozwi libako ya kolanda biso to kolandanga na moma oyo. Nayebi ete bolingaka émission mingi bravo Jésus. C'est pour cela que naye ko lancer mbela oyo epa ya moto malamu onyonso azali na bosenga ya ko soutenir musala ya Nzambe po ekende de l'avant parce que nde balobaka que l'évangile est gratuit mais l'évangélisation esengaka ba moyen à travers ba moyen wana nde toye epa na bino ko senga ete par rapport ya likama oyo ekomelaki biso na mboka Lubumbashi to perdaki ba instrument ya musala ou ezali ba caméra ba micro nde par là to lancer mbela oyo oyebi ete ozana eloko ekoki kosunga biso na musala oyo lumière micro ba caméra soki bokoki ko constater au mona ke tozo sala musala to tikali kana 2 caméras ya pamba mususu eza ya koluwe nde par là tozana bosenga ke tozongele su tozana ba matériel na biso oyo parce que eza musala ya Nzambe nde yo mutu opambwami na kati ya nzela ya bravo Jésus kozanga te obwaka libanga na kati ya musala oyo lumière na yo micro caméra okozala le bienvenu na kati ya musala oyo nayebi ke Nzamba alola akozanga te kopambola o pona geste oyo kosala. Merci beaucoup. Très heureuse de se retrouver encore une fois. Un grand merci. Na bande connu surtout ba côté la biso un peu partout dans le monde. Wana na pesibino vraiment ba le sako bisika ezwami ba bokola kanyo so ba côté la biso na monde entier. Que Dieu vous bénisse vraiment abondamment. Dans le bac à faire plaisir ce mon devoir. Mon devoir c'est de faire plaisir étant donné la présentatrice de cette émission. Bravo Jésus. Bravo Jésus, cette émission a pour but de réconcilier les hommes avec Jésus-Christ de Nazareth, moto kota la biso. Bandeko ba koleka masole ko sala pasi ekolelisa me mingi to kosenga ete to mizonga kati na biso biskani to bebisi biskani to sali mabe to luka ko confesser masumu na biso to luka ko se repentir to luka lumière pe vérité à Christ et ko kati na biso et ko sala vraiment malamu mingi parce que Christ azo linga biso to zala bateau to zali na image
uta ne bandeli na kati ya jardin de Eden avant que Ada asala lisumu et kozala malamu mingi parce que pamba ete ezali ete Christ aza na porte na ngai na yo ndeko bongola motema liwe ezali na porte na yo. Merci beaucoup à l'équipe technique Mobimaché Biso Télévision. Pourquoi pas Papa Eli Sinandoukou. Merci à vous Papa Mosolo. Pourquoi pas Mamie Mosolo. Merci à Maman Hélène depuis Londres. Que Dieu vous bénisse vraiment abondamment. Micro Nazwa Kiango. Nzambelanga Apambolayo. Apambola Papa Ilunga depuis États-Unis. Carton pourquoi pas. Papa Béni depuis Belgique. Vous ébélez. Maman Maggie depuis Londres. Pourquoi pas à Maman Charlotte, couple Charlotte, merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse abondamment avec votre devoir de chaque fin du mois de soutenir les âmes qui pleurent. Que Dieu vous bénisse vraiment abondamment. En tout cas, cette maman, c'était couple Charlotte depuis Canada, à Montréal. En tout cas, que Dieu vous bénisse. En tout cas, vous êtes là pour vous. En tout cas, pourquoi pas, na membre. Soutien bravo Jésus, en tout cas que Dieu vous bénisse vraiment. Na bandeko baza ba membre, na ba obaza te ma bezo salango d'une manière ou d'une autre. Que Dieu vous bénisse aux bezo kota okoma membre, appelez Papa Chic, Mukadi ou Papa Thomas ou soit Tinga, to kota na kata groupe. Que Dieu vous bénisse vraiment abondamment ce que Christ a zongité te aza déjà. Voilà. Tomi lengele. Pamba te to ebingonga te là na moni Madame, que je dis bonjour. Bonjour maman. Soyez le bienvenu. Merci. Babingo na kompranani. Bon, comment est Sandra? Sandra. Maman Sandra mariée. Non, célibataire. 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 Mon Sandro Saranini. Bon, ça là il est ôté en fait. Ah, ça là il est ôté. Ça kanandako. Mais tu connais, oui, quand même quelque chose à faire. Dites-moi, talent moko. Non, moi, métier m'a beaucoup. Métier m'a beaucoup, ça. Ah, là, c'est waouh. Il faut en avoir, soit il t'en pas au salon. Si. Ah, là, je profite à dire bonjour à maman Sandra Mboui, Madjabou, Doi Noaza. Ah bon? Oui, maman Sandra Mboui. Naïbi. Ah, qu'est-ce que vous en douinez? Oui. Ok. J'étais juste amuser la galerie parce que je sens la tristesse. Voilà. Aux chrétiennes? Pas tellement. Pas tellement. Mais pourquoi permettre la permission na yo to pesanda me merci. Pas de problème. Pas de problème, hein? Tout ça est en casse. Nzambe tata topesi yo merci tika ete kembo pe lokumu ezonga epai na yo totiki maso tokosola na ndeko na biso totiki na saloboko na yo tika ete kimia na mboka Congo. Seigneur Jésus, nous voulons la paix. Pambola ndeko moko papa moko elingi moko azulu kanga na kati na sika oyo azala béni au nom de Jésus Christ. Amen. Amen. À part problème, oui, un problème sous particulier. Je sens, non, prier au senti, non, katé. Non, tout solo là. Mais, yebisanga nanou. Nini, emimio, awa. Bon, merci pour la parole, maman. Premièrement, il nous connaît awa, nous avons passé. Ok. Nous avons vraiment la passe, non souffrir. On a évité que tu aies sentir quelque chose mort. Mais Babylon a bon aussi sentir un moment le baiser est dérangé. Je supporte. Et nous avons besoin de confesser. Nous avons besoin de confesser. D'abord, il faut une famille. Peut-être que vous betanga, vous pouvez bomanga. On a bino, na Chebiso TV. Nous confesser nous avons besoin de cousine Pamela, besoin de mobile na tonton Serge, ba rejoindre ngayawa pour na meka mpe ko confesser na misu na bango. Et puis la deuxième femme il y a tonton Serge, na meka ko confesser OK na misu na bango po na ko kati. Na boya na kufa na lisumu mo za kati na nga. Na boya vraiment na kufa na ya. Nous sommes tous des pécheurs, hein?
ezalaka bien soki ozosalaka effort ya kolongolaka lisumu moko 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 ya kokóma saint ndenge Christ azolinga tokóma saint. D'accord? Oloba likambo yango. Bon. Naza na grande sœur nanga Pamela. Azaki na mobali na ye abalaki. Bon, mais avant mobali na bala ye, nga na banda convier tonton Serge, mobali na grande sœur nanga Pamela. Na banda convier mobali na ye wana nazaka vraiment na besoin akoma mobali nanga. Vu que makambo nzambe ndenge ezalaka, ayi kotombe pa cousine nanga Pamela. Ayi kotombe pa na ye babalani bango mibali. Bakomi pe na ndako na bango, cousine vika bandi kobota, ayi kozwanga. Tokomo vanda na bango esika moko. Tellement déjà na mémoire nanga nazalaka déjà ko penser na tonton Serge. Ana komi ko vanda na ele sous place moko. Bon, na kokaki vraiment ko tika ele sukati. Ayi ko koma ke soki cousine nanga lambi to kolia. Mais na biloko ya mobali na ye. Nga koma ko tia mwa babilo mo na kati quoi. Mais ko tia babilo na kati tonton Serge en roya. Moi ça l'acceptable qui na table poilia azo kabiloko ka bololo. Ayo ka biloko ka bololo asepela na biloko grande sœur nanga alambarati. Et ko tomber jour moko aye a matina table elia biloko bololo. Et créer moi incompréhension bon mi ba na grande sœur. Makele est vraiment trouble na katanda. Bof nanga abimi. Akanda wana abimi akei. Kokende place ko kende akende kokutana jeune fille moko boye. Balingani na jeune fille wana. Jeune fille wana balingana kinaye azaki ami de l'école. Ya grande sœur nanga Pamela. Azaki ami de l'école nae ayebaki pe tonton Serge. Ko nanga na grande sœur nanga na jeune fille wana Christelle. Biso tout ozara bana quartier moko. Ah OK. Tozara bana quartier moko. Bake bakutani nae. Vu que basango pende bomba marate na ndaku to koyoka ngoke non tonton Serge alingana na fille moko boye boye. Vu que nga pe déjà na bandaki ko envier tonton Serge depuis mais na ndeko zo temps ko s'approcher na été vu que azaki moi trop rigueur kanda vraiment les cas qui na ndoko mona ndeko ko s'approcher na été na ko location l'essentiel na ko ça la relation na mwasi na ye wana azwaki libanda Christelle donc makangu na libanda. Oh là là na ko sala relation na Christelle wana na komi siko ko kende côté ka grande sœur nanga et pas Christelle tonton Serge akendaki pe après doté Christelle baboti pe mwana moko oh baboti moko nga pe na Christelle to komi ba pure donc ba camarade vraiment to komo tambola na ye. Donc comme ce côté ka grande sœur nanga et pas Christelle donc nyon surtout les garanda quoi grande sœur nanga non yo bete la ngo Christelle peut vu que ebi ke nga naza petitière ya mbanda na ye quoi azo ba message wana on me marque pas tonton Serge kaka nga na Christelle to eko créer faux compte na kombo ya grande sœur nanga Pamela. Lokola pe to tonton grande sœur nanga Pamela vu que bandara kokola na avenue na quartier tozalaka azalaka na meilleur ami na ye ya mobali. Oui to yeba ke wana za meilleur ami ya grande sœur nga siko vu que na posa libala grande sœur nanga ebeba na créer faux compte pour na grande sœur nanga na créer pe faux compte pour na ami ya grande sœur nanga wana na ko créer faux compte pour na ye. Komi kosowana nga na Christelle. Moi c'est ton Serge ya libanda si to sali faux compte pour na Pamela na pour na camarade na ye wana ya mobile. Moi je comprends. To sali faux compte ali Christelle koyo ayi kozwa ba mi message wana to memela kango tonton Serge. Tonton Serge peta ke mobali moi sino ya bala bimisa mbongo akomi bayoki na ba message mo boya mabe ba nini ayi na ndaku et créa vraiment trouble. Et créer trouble et kokoma tina niveau abengani ya Pamela na ndako ko bengani ya Pamela ndako vu que babala na ki officiellement comme que non il faut balander la procédure il y a divorce
oui to banda qui peut procéder à divorce ko grande sœur nanga banda toujours kolela pona bana ata la vie que bana baza mikie mobala boko pese bana baza mikie mobala bi c'est bon na parquet pardon ko to bana landela makambo babi oui donc bana baza mikie tozozwa membre moko ya famille na yo atikala akende kuna na ndako atikala a surveiller bana vu que nga nazalaki déjà kovanda na bango ni tonton Serge abi non Sandra sa nini atikala na biso nokwa vu que message na comportement bana po bana bazali vraiment trop capricieuse ba makambo belebele nokwa message déjà na comportement bana atikala na bana donc ça n'est aussi sa procédure à divorce comme ça yebe a okende oui natikala na tonton Serge na ndako tonton Serge ayeke kozwa Christelle aina Christelle na ndako Oh tokomovanda na Christelle oui tovanda na Christelle nde ndenge tosalaki camaraderie na biso tokomovanda na Christelle naovanda na ye me nga mpe na mvia naza toujours na besoin ya tonton Serge namovanda na Christelle kandi ezalaka jo mosu Christelle abimaka akenda osala wenze ozonga zongi akutinga na vandi na bana na salon na mwana na ye moko babotaka na tonton Serge na deux bana grande sœur na nga na vandi na bango na salon aye ono Sandra nde nakenda osala wenze nakutani na prophète mobwe na nzela ayebisinga ke libala oyo naza eza libala na ngai te en plus naza na danger na kati ya ndako nga nayebisi prophète yebiso oza na danger na kati ya ndako oh oui nga biso yo raisonner nini ote naomona bana ya grande sœur no on dirait baza na misala mabe en tout cas franchement na silikele ya Christelle nga biso ete bana grande sœur nanga baza na misala mabe ti wana prophète wana bana grande sœur nanga baza bien baza na misala mabe ti à partir ya wana nga na Christelle na ndako bande so kosimba ti naye kokende lisusu kozongela bamama nango balakisaka nga mwa babiloko mama ya biso ya bokoko bamama ya biso ya bokoko mpona bimisa grande sœur na nga na ndako na bande kotia bakisi moko boye na biloko ezokomisa biloko bololo ezosalaka papa Serge okokolia ti anaki kozonga lisusu kuna pour la deuxième fois nayaki soko koke kosenga bango bakisi eza ke nakanga tonton Serge akoma ya ngai ok nakendaki mpe balakisi nga mpe okomi mpe kosalela Christelle ayeki koremarke nde tovanda na ndako bolingo bazalaki nango na tonton Serge ekomi kodiminue tonton Serge akomi mingi na affection epa na nga o provision kosomba biloko ya bana do baachat nyonso to ya ndako ekomaki na maboko na nga ekomi kosala Christelle bien te mama ba Christelle asepelaka na libala ya Christelle te asepelaka nango te vi ke Christelle toti nde andimaka libala wana biso bajene lelo andimaka libala wana kofanda Christelle abandi kobela wana kobela mama na bango aye azwi ye na mwana bakei natikala na ndako ya grande sœur na nga na bana grande sœur na nga mibale natikala na tonton Serge totikalaki en fait na mokuse na koloba kaka keno nga na tonton Serge tokóma ino kwa mwasi na mobali ekóma kobima na tonton Serge akóma ye mobali na nga ekóma kobima na tonton Serge kovanda wi bolingo ekolaki na tonton Serge eko arrivé jour moko natongola na muki nakoti salle de bain na sokola na mimoni nde nazalaka ti nde nazalaka na mimoni bongo ti bon nabi peut-être ko naza na kati ya douche na sokola na bimi nakoti na kati ya chambre odeur wana elandinga so na kati ya chambre solo nazoyoka ezobima epa na nga to nde nini presque mamba moko mai komobima nga na si ata nde toloba boye naza na balinge na sa makolo na nga mai ekomobima nga na sa makolo na pokwa nango tonton Serge ayi comme d'habitude na mwasi na ye asimba nga ndenge ezalaka na boyi na se sentaki culpabilité nga moko na boyi nga mpe non kosimba nga te nazokoka bien ti acomprendre ngai mpe atika nga tolali lobi nango na ntongo nga moko na yebisinga bite na obima ntongo okende mpe na obima nokesaka mwa basha na ngai me nakende osala basha te nakende église
Mais bima dans une église écoutez na prophète Moro ayambinga nda bandi ko prophétiser pour na ngai. Donc ba solo na obimisa ba mayo ezobimanga na se wana eza Christelle. Eza Christelle nda bwa kelinga maladie wana. Oh. Christelle nde abwa kelinga maladie wana. Pour remarquer que déjà ngana tonton Serge Loro moko boye ekoti na kati. Eza Christelle nda bwa kelinga maladie wana. Donc bisinga pona za la délivrer. Il y a une église à cause de la délivrance. Mais pour nous, elle vraiment délivrer. Les lois tali we Yesu ngai. Zamba pesa ngesika. Na luka grande sœur nanga. Na confessé devant grande sœur nangai. Et on a tel que son abina que na famille sika grande sœur nanga zali. Makamba boyaya. Bako betanga. Pour ça nanga mabe. On a bino na chez Biso TV. Na ko confesser awawa. On a besoin de confesser la mise à grande sœur Nangazala, tonton Serge Pazala, on a confessé la mise na bango, on a Christelle Pazala, on a confessé la mise na bango. Ce que prophète Abiso vraiment réellement que Christelle Taboua que si Epsing est Christelle, malade on a zana Epsing est Christelle Taboua. Mais tant que bandé que coaché là ton agneau tonton Serge Biloko, ozala ki nani nité, ozala ki nani nité, babinga ngoni. Christelle ayebaki bon atikale yebate on ezaki secret na yo yanga moko OK de salama ki bon ce que je comprends Christelle a comment que suspecté non oui a suspecté biso a quand même commélancé na tonton Serge Nandako OK ce que tout ça au sala ki pona et pas il y a cousine c'était dire quoi en fait en fait nasalaki yango mpo nazalaki na besoin ya tonton Serge ya mobali nazalaki na besoin azala mobali na nga na bandaka convier tonton Serge de le début. Mais pourquoi pas déjà le biboza bata quartier pourquoi pas déjà à l'époque là na été sur combien d'années okokaka koyebisa mwa mobali te ki na lingaka bon na bande vraiment kokoka te po aza trop rigueur aza trop logique donc azaki vraiment compliqué. On appelle quand étant que jeune fille soupa. Et soupanga, on doit attendre pour s'approcher. OK. On a mis maman qui non en ligue ya kotiana no biloko ebe bisarano gu ya biloko pour grande sœur nanga abima na libala. Abimi pe yo tikali. Malgré étape ba ndeko Christelle et tout tikali. Mais finalité nango koki ko réjouir te. D'accord, maman Sandra, je pense qu'on va prendre une pause. Alors, tous nos penda, ma question BLT. On va prendre une pause et puis on se retrouve après la pub. Merci. Sala, juste, Yabolingo, pour n'avoir orphelin. Na Orange Monnaie, plus 243 84 701 00 82. Orphelinat, le ZAM Kupler, Avenir, Yaba Orphelin. Merci beaucoup de retour sur ces plateaux. Bomoni Orphelinat Nabisouana, les ZAM Kupler, Molema, Yabana Nabiso Oeza Kolela, Ezo Sengali Sungi Nabino. Tolobaki qui est aux place na matete na Viaza quartier Viaza avenue Viaza 27A juste na ça pour matete wana et à l'époque bande ko benga ngo city train ici ka tozali yango wana nzambe nanga pambola maman Hélène merci beaucoup pour la micro que Dieu vous bénisse abonnement nzambe pambola couple pastoral ya maman Charlotte depuis Montréal na Canada que Dieu vous bénisse en tout cas maman pour chaque mois le geste que vous faites que Dieu vous bénisse à maman Angélique, coupé pastoral Angélique, pourquoi pas maman Maggie, pourquoi pas tout le monde. Vous êtes belé pour vous soutenir, vous soutenir plutôt les vieillards. Que Dieu vous bénisse vraiment abondamment. Pour le sapambola batunion, surtout d'ici là, tous bon ça tous meublé. Vous avez besoin de moi Kitty, moi télévision, moi Sani, moi Kopo. N'hésitez pas à kobenga biso pour la contribution na pour les hommes qui plairent et pour la malade mingi tous en camoko vraiment très urgent
très urgent, c'est entre la vie et la mort. Il y a moi na biso moko aza awa na kati ya fikine bazaka bana biso batambola aya bashege nde bayebisa biso maman leki na ye atie mbeli atindaki ye ka ndenge mwana alobaki maman azela na 6 nanu eloko o maman leki bongo na kende kanda wana nde kosala mosala atuli mwana mbeli donc hémorragie sali mopandi heureusement ezaki côté ya cœur T. De l'autre côté, en tout cas, dans la salle d'urgence, na campus. Donc, on a fait ce qu'on pouvait faire pour le moment. Il faut opération, mon cousin urgent. En tout cas, dès que nous avons un téléphone, on a si maman a un téléphone parce que tout au lobby, ou la tout à quoi maman go to koya mbaye, pour les canana parce que ça peut même na téléphone, tu dans un téléphone dans qui pour assister des boss à la moine et tout à cause de la biso peut-être un lobby wana to koya ma maman mais en attendant l'émission yo kill kambo oyande ko Joël ya moi la biso à 11 ans en tout cas n'hésitez pas à entre quand je dis entre la vie et les morts en tout cas tout ce que j'avais pour tous qui nango ana papa chi qu'on a donné en tout cas aidez-nous s'il vous plaît c'est urgent parce que moi nana a sali hémorragie na kati que Dieu vous bénisse maman Sandra. Est-ce que tu sais que les salaires, tout ce que tu as vécu maintenant, retour et PC aux conséquences au PC, salaire à l'issue. Excusez-moi de te le dire. Le langage sous. Il y a les bossons dans un langage, il y a journaliste, étant que présentatrice émission, mais si tu comme un langage, il y a servante. Hein? En tout cas, essayez de me supporter. Hein? D'accord? Et ça, il faut l'intérêt. C'est surtout la vérité que ma cambosala qui est malamu, et ma bête au coussio. Peu n'importe quoi, on a pour ça, tu ne peux pas agir de la sorte. Mais je pense que tout cela ou bien après l'émission. Et après l'émission, soit. Mais là, ça pour ça, on découvre quota, on le va vraiment en vérité. Parce que tu évites, il y a pas quoi ou éviter de nous poser, détruire une vie, ou introduire sous na kata vie, même si Christelle a joué qui m'a la moto, mais tant à mon yo, parce que, donc, tu sais comment tu as traîné les gens à faire le mal, ce n'est pas bon. Ce qui ne Pamela a commis à quota. Ce qui ne Pamela a commis à quota parce que tu me console là. Au moniteur, autant à Pamela, autant à Nani, Azami n'a comme on est Pamela Tongo. Et j'ai dit bonjour à part ça. Na Serge Nazolo, oh, non, pas, mais là, Serge, je comprends en fait rien. Je dis à papa Serge, tout nasi. Tant que moi, si, comme vous n'êtes pas comme vous la camarade. Maman a commis, ce qui a commis beaucoup de langages. Mais non, si yo, Yona Yayo, ça fait combien de temps beaucoup de temps? Bon, depuis tonton Serge, j'ai bien un andako. Ça fait au moins 6 mois. 6 mois. Depuis ça, 6 mois. 6 mois. Ah, na idée na yebika ki yo batela bana. On batela ka bana. Famille P. Oui, famille bango nyonso babi kenga na tikala ki pas tonton Serge pour na bana vu que basilisa procédure à divorce comme ça nga pe na okende. Do bakenda kosamba. Oui, bakenda kosamba na parquet. Pardon, de quoi kota? De quoi kota? N'était soit à moins de quoi y a un déco. Na évité à kota. Za moins de makasi. Windongolo. À kota. Bonjour. Bonjour madame. Sandra. Prenez place maman. Où ça Nina? Mes émissions. Où ça Nina? Oh ça Nina. Coco Fanda, s'il vous plaît. Où ça Nina? Yeah. Oui. Yem tayo lukabiso. Ayo lukabino. Problème? En tout cas, problème est très sérieux. Sandra. Pamela. Problème à nini? Oh yo, maintenant niveau ya problème à nini? Madame,
Enfin, non, bientôt solo là. Oui, non, maîtrise. Non, maîtrise. Oui. Ok. Oui, les émissions Nabiso. Chaîne Nabiso Chebiso. Émission Zabravo Jésus. Émission Nabiso, genre, nous avons rassuré mon toisin un souci, un problème, un difficulté, un secret. Nandenga malam, to nandenga mabe, asala moko songolo. Biso rôle na biso ezala. Oui. So on a un problème. Ah ouais, non, on a famille, on a zaya nae. Ok. Ah ouais, non, on a une émission boité. Tout nion so ko lukai ba problème ya famille na biso. Parce nga yebi. Mon Dieu. Problème on a ezani. Yaya. Pourquoi maman za posa yeba, ayeba kam. Yebi saili kamba onde. Ndenge bandaki. Pamela. Lelo na mingi oloba. Naboyaki koya na famille po namoni na famille bokoki mpe kobetanga bokoki mpe obomanga mpo nayebi famille na biso nde ezalaka. Yango moi na préféraki naleka na chez biso TV bameka mpe kosunga ngai. Amiamano ya Pamela oza grande sœur na ngai limbisa ngai. C'est comment ça na babilo kozo sala. Pendant un problème oyo ye awa. Pour baby c'est image ya famille. Problème on a évité sur ezanini. Fanda na ko kuka mate o expliquer nga malem mais problème on ezani nini. Pardon. Pamela. Bon. So to komi lelo nde to komi boye. Yo na tonton Serge nde boza lelo. Eza ngai. Iko zala yo papa rani. Toto Serge mobali nanga. Yo leki nanga. Tu to biso to kabwani. Problème na yo ni ebite ke toto Serge abala. Ebite ka bala. Abala pe abota. Sikoyo. Ya Pamela. Bana miki na comprendre tout. Pamela. Maman. Est-ce que tu sais non. Vas-y. Ya Pamela. Oui. Nabandaka ko envier tonton Serge depuis avant même abala yo. Et ko arriver à Bali yo. Ndo zoenga na vanda na bino ya ndako. Tokome ko vanda tieki ko koma na momoke olamba o servir tonton Serge biloko ayoka biloko bololo. Wezaki ngai. Quoi? Naki ngai ya Pamela. Ngai na bande ko sala nyonso tu wana. Po nazaki na besoin ya tonton Serge. Si on doit comprendre besoin na ye na lolenge no nini. Pourquoi na niveau ya kobebisa biloko nga na lambeli mobali nanga. Besoin on a nini na comprendre te. Kwa nvia on a ndenge nini. Yango loko na memelio awa yango loko na pesa ki numéro no po ba benga yo. Wa ko ba vérité ngo awa. Si tonton Serge alingaki Christelle. À un moment où le bangana Christelle to koma ki no kwa ba meilleur ami. Tozwaka sango ke tonton Serge alingi fi moko libanda après doté baboti. En tout cas, nga nasalaki le nécessaire nakoma ami intime ya Christelle. Po na détruire ka libala no yaya. Teki okoma na niveau tonton Serge bengano na ndaku eza nga na Christelle. Nde naka ko créer faux compte Facebook po na yo. Mais ko créer faux compte Facebook po na amina homo to banda kukola na to kangama mapangu boye. Kumbone kiminga to kangama mapangu boye. Christian. Na ko créer faux compte po na Christian. On est qui copie na Christelle. Nzambalo. Nde vu que Christelle bazaki déjà na relation na tonton Serge, nde a commis ça qui message joie n'est pas tonton Serge.
Tango esale ke tonton Serge abenga na ndako. Zamba. Mame. Tonton Serge abenga nyo na ndako. Uza mwana mabe, uza mwana mabe. Uza mwana mabe. Tonton Serge abenga nyo na ndako. Ne bokumena ba procédure à divorce yo yebi welekaki. Ngana tika na tonton Serge pona bana. Oui, nazonga na ndako tonton Serge na tika la pona bana. Tonton Serge akenda kozwa Christelle eki na Christelle na ndako. Nakome ko vivre na ngana Christelle na tonton Serge na mwana ya Christelle na bana na omi bale na zangi na bango na ndako. Nakome ko vivre na bango. Vu que tonton Serge a changé qui moi aussi, mais ngana zaki toujours quand on a besoin na ye. Na ki comme une étape pour menacer Christelle. Na okende pa ba mama bokoko. Poni okuza motema mabebo. Okuza motema mabeti na niveau pona nini? Na ya na yoti. So bimi na Serge ozwani. Pamela pardon. Ozwani. Ya Pamela tikelanga temps. Hein? Mais tikale ka obomanga te. O izanga tikale ka yo bomangai. Na salon nini ko ya. Sandra na salon. Na tangisi yo. Na bokoloka na ndako. Oya kinde po boma libala na nga. Ayaki po boma libala na nga. Continue. Na okende pa ba mama bokoko wana. Ba ko la sanga kisu ezake pona kanga tonton Serge. Pourquoi? Na tsaki pe kisu wana na biloko ya tonton Serge na koma ko tsango med fo na biloko ya tonton Serge o Christelle alamba ka so kwa servir ye ngana tie kisi. Tonton Serge akoma ki mingi na affection na ngai ke ya Christelle. Donc nyonso ndako wana ibande kozana na maboko na ngai. Christelle eki ko remarquer yango. Comment menacer tonton Serge? Comment qui moi trop brutal et pas tonton Serge. Vu que tonton Serge a promis déjà na bolingo nanga. Comment on a connu? Pamela, s'il te plaît. Pardon, maman. S'il te plaît, Yaya. Maman Fanda. Maman Fanda. S'il vous plaît, Fanda. Yaya, Sandra, Fanda. Quelle est ma Fanda? On a la télémission. Attends, Yaya boy au télévision, on a la télévision. Madame Pamela. Na mukuse soki na koroza prête pour nos sungandeko ba koma déjà moi na mobile na mobile nanga abalanga Serge abalanga oleki nanga nakosanga bipwani na sala kene po yazo nsela nyonso oyebi quand même Christelle. Oui, na bien. Kasi nyonso tu o mobile no bande kusala comprendre que ezaki envoûtement. Ezaki envoûtement te yenga za envoûtement. Po yenda luki mobile na ngai. Kasi ta luki mobile na kasi bande ko envoûter mobile na yo. Obongo bande ko protéger biloko no lamba to priya ngo te sortir mobile na table. Ma na sala. Sala les appels mo pe na lete na zeli mobile na nga poto lia to sali priya to fongo di basanto che biloko bololo na ke na nzungu biloko ya normal na bande ko mi tungista mana ba priya me bande ko zonga nyos siko yo na Christian bozai na relation tozaki na relation mon côté ya mabe na kanisa ikuti ndenge libala na baki komi na matata sekiza bango moko nzuka ndeza pona bango nde basali ba chaîne na bango. Ah, des concussions pas bala. Oui. Oh là là. Asa mari. Nanga na Serge peto zala na fête wana. OK. Pourquoi? Na salioni. Pardon. Ce qui papa Serge Azalia Kota. Kana ben fa. Papa Serge Azalia. Donc ba yo continuer libala na ba ona misu nanga. Kasi toza po sabino na Serge bozonga. Non, on a Serge. Maman. Oh, mais belle papa, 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 na bango. Ah, oui, vérité, comme ça, ça me tient dans la studio.
ya okoboma libala bongo ponani. Entre ndeko Serge ou bien ndeko Christelle, en tout cas ça na posa la bango nyonso. Banana yo bango nyonso to bakota. Bon, ya motuye ezali ndeko aza ko se sentir na itezo kode komona nzinzi banzinzi makasi na bate tsobo sende ni na mission parce que okalisi nini tapi na biso oui te ndeko ola ba kotambola nini oyo ndeko azobimisaka solo na se na ye ya basi ya moko solo oui soko bimisa solo bimisa solo bimisa mapama pola kasi na se na biso basi mwana mama na ngate mwana mama na ngata na boete ba na ngana minitio na tika na maboko na ye okay maboko ambanda te na maboko aleki yambanda ndambanda na ndambanda na ngai kasi alobi ya bande convier mobile tambo bande kokola na ti en plus omoni eloko esali ememi asala makambo bongo Christelle abwakeli ye maladi wana yo komisa nzambe teke oza épargné na kati ya makambo wana Christelle wana asalanga na oyo asali kokani bakobuaka maladi soki omeme na liwa emema ye na liwa Pamela non souffrir. nasala boye sikoyo ozawa na minute onga naza pa bapara aepala bino omona mpasi na mobali na mona mpasi na mobali tobandi na bastudio ti tokóma na bachambre sang akende ozwa mbanda na ngai natyai na namona mpasi na mobali talanga lelo sante nazalaki naona sikoyo ndeko akota oyo akomi akota soki mbanda na bango po eskize ngai baza ndeya bambanda soki mobali na bango akomi akoti soki mobali na bango akomi na te bokotisi biso mpe mbanda wana soki aye entre bango mibale na akomi na yebi te o quand même kosupporte komona mobali naza poso Bonjour maman. ah bonjour Sandra nini? Problème nini on a mon nini? Problème nini? Maman, s'il vous plaît. Avec beaucoup de respect, je vous dois. Non, comprendre. Bien bonjour. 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 Prenez place. non non vivo na bandoki omoni mama te amona ngai te Maman, bino tobenga awa. Sandra aza cousine ya mwasi nanga. na mwasi no te bongisa nayebi te lo bobengeli nga awa soki eza problème nini. Namoni Sandra et puis bon naloba ex aza ex parce que déjà depuis abima na ndako nanga ça fait une année. Oui, toi on a procédé. Bon, nous sommes intéressés à Nayote, s'il vous plaît. Avec beaucoup de respect, je vous dois. Oui. Oh. Pamela. Sandra. Tonton Serge. Nini. Mais nous allons expliquer. Serge. Leka mote mwasi na ye, ko lo ba bien maman, mwasi na ye. Leka mwasi wa mwasi na ye. Pamela, fais gaffe, hein? Tala, bah fais gaffe, non, on a quoi, Bissangwe. Je te dis, fais gaffe. Y'a Bissangwe. Pamela, y'a Pamela. Tonton Serge. T'inquiète. Olé, Nini, osole là. Tonton Serge. Osole. Ngandela yakiawa. M'expliquez-moi, maman, problème vous avez. Qui bon, nous, bino, tu as aussi problème, mais ah. Comment ça déborde? Nous, bana, maman, on a moi si libanda te. Ok, bimana leki nanga. Ndumba mobali, ndumba. Maman, on va nga po boy. Ndumba. Ya Pamela. Ya Pamela. Tonton Serge. Ngandela bengisi bino awa. Mais eloko nini ezoleka? Kono matelele boye na kuexplique ndenge nini Tonton Serge. Ya Pamela na bila sala ki o mabe ya s'il te plaît. Na bila sala yo mabe. Tonton Serge. Nazara non nanda kumena zu vraiment temps yo solo na ote.
po na bete no banda wapi no suka no wapi. Yango moni la préféraki na ya na leka na chez Biso TV po ba meka mpe kosunga biso ba pesa biso solution na problème oyo lekeli awa na émission to koko aussi ça on a docteur la miep. Tonton Serge, je n'ai pas remarqué lobby. Oui, tu comment on mos na mobali. On mos na mobali. Tout ça la réunion sur mos na mobali ba sala ka tonton Serge. Oh. Tu na bina zonga ne bandeli. Pour lelo yo. Na cousine nga Pamela. Bokoma lelo ezanga. Quoi? Yo na ndenge ni? Oui. Ezangai. Nande. Defo bando ke musala oya. Soki Pamela servi yo biloko lia. Bande toujours ko ka biloko ana bololo. Oui, c'est vrai. Oui, ezaki ngane na ndo tsa biloko na kati biloko ana ko koma bololo. Oui, on doit le moi sino ebolamba. Oui, ezaki ngai. Tite ko oyaki kosilika. Oki olingi Christelle. Tozwaki sangwa na ndako. Ke olingi fi moko libanda Christelle. Christelle wana aza ami de l'école. Ya grande sœur nanga Pamela. Ndenga na lukaki na sala relation na Christelle wana. Kindoki. Penza kindo. Na commissaire Christelle wana meilleure amie nanga. Comment qui vraiment meilleure amie nanga. Message au Christelle a memé la kayo. Que Pamela na amie na yemo ba kola ka Christian. Babanda ko kola na quartier oyebi Christian très bien. Message au Christelle a yela ka que non Pamela babimaka na Christelle oui. Ezaka montage ngana Christelle de to montaka ngo. Oui, ngai nde na créaka. Maman pardon. Fana non. Fana. Papa na kote mona ndoki. Kote moko. Bokanganga a. Ngande na montaka nyonso tu wana na créaka faux compte pour na Pamela. Na créé faux compte pour na Christian wana. Ezaka idée ya ngana Christelle. Nyonso tu wana na osala ka pona baby salibala Pamela. Oui, yaki kokome pa na yo. Oyaki osilikaki na ndo benganaka ya Pamela na ndako. Okoza la bref. Oui. Zala bref. Na mukuse ezaka nde naza boye. Christelle abwakeli nga maladi tonton Serge. Okufa na. Christelle abwakeli nga maladi nayebi te so ozosentir ndenge nini awa. Sandra. Tonton Serge. Donc makambo nyonso oyo elekeli nga na ya na Pamela. Koko tangate. Oui, ngai nde naza l'auteur nango nga. Mais pourquoi? Nabi makambo oyo sali. Na vie normal boyo o sepelanga kuma. Mobala si moi ça mobali te ya. Kindumba sepela lokwa moi ça mobali. Yango pe bokoma moi ça mobali te. Na volonté na ngai te maman. Na volonté na ote. Mais na volonté oki makambo oyo ba te. Ke biloko ado chaba biloko na abaneko ko soa. Aocha na biloko oyo olia ponga na mona. Ya mwasi. Bololo et puis pona ina mwasi vraiment. Bongo yo depuis ba na mwasi no nenga so ba bana na pasa sala mbilo de biloko bolola ka bokomi na libala banula na biloko bolola. Comment côté maman. N'avez ce que comprendre. Et ça spiritualité. Qu'est-ce que vous voulez que peut-être que si aya ko na biloko ponga na ina. Est-ce que ça na volonté na ngai na ndika ki? Yena tika na ndako na mari poto zala na procéder à divorce. Toi na procéder à divorce. Et donc continuer. Ya. Continuer. Na tika na ndako na ngai parce que ngane to woti deba. OK. Ba message na effort. Ba message ni trop na mona ki yamenga woti kana bana ponga pe na bimaka. Alors na sengaki ye atikala akatrelenga bana. Nzoka nena sima makambo na nyoso yene mtazaki hotel makambo. Et pour bande ko lingo na quartier yo bande obude. Abande ko linganga na quartier. Quartier ça bongo. Soki nani moi sinon mususu aye akota. Excusez nga papa na beaucoup de respect mais na benge kabasi na yo po. De lo pendo.
Kasi na yo na kati te mama Pamela zala mwasi. Soki ozalaki na posa osala bango mabe olinga osala bango mabe mais quand même Christelle oyebi ki aza ami de l'école na yo ndenge balobi ok mais quand même oyebi quand même vérité ke nyonso ezalaki eza envoûtement okokita motema no te mpona ndeko Serge ata yo ndenge ozosengaka ye wana na butu azopesaka o te aza na solo. Maman, pardon, s'il vous plaît. Où est la TV? Eh, la TV ko? Oh, la vérité. Et ça, il m'y... Pamela. Pamela. Papa, distance na comprendre. Tout ça, je me dis que on me sala ngale ke ko Lucas Tolisi. Wa. Ngale ko Lucas Tolisi. On t'a dit mais non, yo no sangani panama. Ani panama. Tout ça. Je me dis moi yo télé depuis même avant pas la grande sœur na. Linga yo te eza bolingo nesali te maya sala maman. Oyebi ke eza na volonté na papa Serge nga nazo comprendre yo ke na volonté na yo te. Mais ye pe nenga za wana ti asalaki yango pe bongo parce que azalaki na bolingo. Ya. Volonté kindumba. Madame kitsa motema mama. Mosusu kenda ba prière o mituna kotika libala no pona nini. Kasi réponse ya mwana ya. Européen nzambe merci tenenga ya no liyo. Oyebi ko ni basa kata ba situation ko ba limite ba okoka pete ba oyebi batendeni mobala meme na divorce. Yo monti melogo yo moni passe au sali yango ti ekomi nenge ekomi bo oyo otikela mutu mobo ali bilangana si facilement. Est-ce que nengo za wana nengo lala ka wana oza pana bine skola ka pongia solo. Osundoli bana no talo bato kosundola te nengo tiki bana na obongo. Wana souci na bango te. Atako kusina wande ko bokola bango. Est-ce que tout le temps ozo sentir mutu mwa so dengo chaque nuit, chaque tongo. Non lingo zongo etant que maman s'il vous plaît. Au-delà de tout tu es lumière. Kanisa fois on a tout le monde a vie yo. Hein? Bana mutiki bango. Nakuna yo. Tike bango kana ndako. Eza ndako. Ndekwa kota to batela no madame Sandra pardon. Ce qui nani maman Christelle a commis à kota. Yende lobby Christelle. Oui, Christelle. Christelle soka commis à kota pardon. Maman, omeni ngana nini? Omeni nini? En plus bateau ba fanda la ninga ba Ba ndumba ne ba pela. Ba ndo ka fi na ngai. Maman O se be le nani maman. Christelle. Maman. Christelle. Maman Christelle. Yoga Stone yineli yo awa. On plateau. La confonte. La confonte. Nyokofana Sony. Lelo bina kwa sati Sony nyama mtabakisi. Kaya muninga na ojo polisi yeti. Tanga mbanga na yo. Yaka na mono. Yaka la mango. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Sony. Mtabakisi. Nyama. Kasi mtakote Sony. Kemba na nga Sony. Bino nyoso tubasi ba ocha bino. Pardon. Malembe, pardon. Papa Serge. Papa Serge. Pardon. Sonia mwasi nyama. Sonia mwasi. Ki mama place on construit pour la place. Kaso yo moto te. Moto yango kokofanda te. Oui maman. Oyebi ke Jésus alingaka. Nayebi. Oyebi ke Seigneur alingaka. Nayebi maman ngai. Kimia koski. Fanda. Nasipi. Nazwa kiti. Moi si ma belle. Yo den dokinde. Sorcier. Sorcier. Na pas yo.
S'il vous plaît. Maman. Yo sama salibana. Leki na bokela malade. Mama Fanda. C'est calmé. Soni. Nani sikoto se calmé. Yo kan tout makasi ndo beta. Ça va, malembe. Madame Pamela. Madame Pamela. Yo chérie. Yo. Non mais kayo. Non mais kayo. Non mais kayo. Okansi koza munene koza mibale. Koza munene yo koza mibale. Pamela. Biso se calme, so se calme te. Ya Pamela na benga bino aboluka nga solution na sabiente. Mama na kabutu bela sabiente aya. Na sabiente. Tina bengi sio nzamba dolinga. Tika makambo oswana. So bibai na ndako wana nzamba. Tika ko kati makambo na bino. Na olingo yoka kimia. Madame, tu es championne. Et Kimia. Yaya, c'est partout. Bon, le corps aux moto. Non, l'ingabotika ngaye. Na gérant, s'il vous plaît. Bon, respectez quand même à ta mobile nabino. On va lock nabino, s'il vous plaît. Parce que beaucoup monsieur torchon a suivi, pardon. À ça quand même mobile. Si beaucoup fait les boy, c'est que à ça l'importance de mise nabino pour respecter. Maman, je pense que peu importe le lingue sur ma camboule kani. Vous comprenez madame Christelle? Problème la biso chaîne ou chaîne chrétienne. Si vous ça makele vous c'est pas. Nabi qui entre nous quand même ba ko soin les ali. Mais tant boye na place oyo ba bengi sibino ba yo kakananu, boyo ki ba bengi sibino après bokoye bani boko ko sala. Eza poto sunga bino. Nabi so ki yeso azanga posa na biso nyonso nde to fandi. Ndeko oya mwasi oyebi très bien na ko kota suna ba détail te. Mais yenda ye ko luka biso pona kwa ko confesser. Omoni ndenge zo finga ndeko wa ebolamba te. Msuyo yaki kako ko kuta libala na katikati. Mais bisika peut-être babandaki bango mibale yo yebite. Tia soka ayoki biyoka mobile ya mwasi na ebololo msuka inane 6 mois 2 ans. Na ebite na 5 ans na 3 ans na ebimbula basalite na okota kuna te. Muta bane ko sala ke biloko aneza ka bololo ezai. Sanda mtando sala bon. Oya bande ko linga papa Serge depuis bazaka na quartier. Bisika bozalaki. Na yeba kango? Na yeba kango. Mama malembe. Libala ngate. Oza pena ntoki. Yaya libala ngo ezaki ya yo. Yaya Mama. Libala ngo ezaki ya yo. Excusez nga limbisa ngai. Pardon. Moni siko. No sola no lokwa kusa. Tana. Libala ngo ya lingaki. Ezaki ya yo. Mama, okutaki yete na libala. Ezaki libala Pamela, akei ekotikala ya ngai. Ekotikala ya yo. So yango ifale bokoma ba camarade bino mibale. Nasana. Otuna ki ata raison ezalaki nini na bomutu kaka ya muke. Tuna ndenge nini mbanda moko bwa ko kleki na ko komsanga camarade.
Maman, nga na zwa kai mwana moko tozaka ne quartier moko. Tanga sengela pousa pe na nga yona yambaki ye. Oyambaki ye. Nzuka na yambaki ndoki pe na nga. Mama malembe. Yaya siko na lobi boy. Yo yebi ndeni ke ya bwakile kyo maladi. Mama. Po lobi yango abwakile maladi. Magroso sika na olanda moko na moko. Abwakile kyo maladi ndenge. Yo yebi yango ndenge ni. Mama, nga na belaki. Na bele pe na makasi na ndako wana. Ti na yako ke d'église, bebi singa yako kuta na église, bebi singa makambo wana uta na ndako sika na utandaka. Bisiko vanda. Ti mama na nga ayako zuwa nga meminga bimisinga. Okay. Na yako comprendre su pour ke mwana kome na bonimba makasi pa mobali na nga. Mobali na nga zo asu mbonga biloko apia pa na nga te. Na ba provision nyonso, akoma ko pesa ba mwana ndoki o. Pasa le pa. Yaya. Yo pe siko lobi kitoko na sepeli. Le salaire du péché, c'est la mort. Yango biki bongo. Siko yé. Azana malade. Yom to wake lié. Maman. Si maman, pardon. Maman. Yo le na yine. Soko utaki pe l'église ya solo. Nzambe penanda lobaki. Ke bango ba boakele ko malade. Yé. Sandra ba boakele ko malade. Zala sincère. Moni tapio. Et siko. Est-ce que c'est vrai? Maman, nga yebi makambo wana te. Na yebi yango te. Yebo makambo na mabe wana sala ko balukeni. Oyebi yango te. Oyebi Christelio so wa, to wanga na, o sapenza muto wanga na. Oyebi yango te. Maman. Nga so na zena place no kuzo ngana bandolela. Maman. Madame. Am sozo mona ngo eza ba vie na bino ezo beba tandoza. So suis délivrance te okasi opusa liboso mobali nini. Ba condamné oti. Ngaya. Siko na lobi boy ozano elenge boy penza ningo za boy na kitoko nyonso ba pesio. Ozaka na poso kota ba makambo ozo mibali ya bato etu ozomona ngo ya malamu. Wana vie. Mama. Ozo sepela muninga tikelo libala. Yeba kende neti na civil coutumier religieux après doté. Ozo mona ngo bia ozo chance te na vie na yo. Babali yo pe ba honorer yo. Mama, atakutu Yesu alobaki yango. Ya César, ya Kaisala. Na sala ki ona bokele ke maladi. Ko epe abokele nga maladi. Ya. Oh. Mais ko ninga te mo sa souffrir nga. Oh. Osai mabeti. Yo rasinga na sepela na makambo sa. To makambo lo bananga ki ya kaisa leza ya kaisa ya nzambe za ya nzambe. C'est bien. Mais nzamba bien soto limbisa. Hein? Nzamba bien soto limbisa. Mama nga ko limbisa mo so tina mabelo mo sa salinga. Asalinga ba tembele. Yo limbisa ye pa limbisa. Yo bo limbisa na po boza la sauver. Bozo lo baka bozo bwa kila ba maladi wana. Est-ce que boye ba ke ba vina bino bogo tika ngona bandako wana bokenda. Bino boye bi makambo batu basalela rabino. Bisika bokenda mama. Nazale sous aboutima ya lik na yo. Mama te. Oh yo tsa banguna soni te. O matiki banguna baza pembeni na yo. Oh afukameli batu nyonso tuta yo ofukamela yo. Papa si ça ko fukamela nga na sauver no ba amo eza po bazo comprendre eloko te. Maman, s'il vous plaît. Nengo zawana. Tika makambo. Luka Krista kota kati. Banda kona bino bo kota na ba okanga ba bino na ba chance bino. Oyo kinga. Yaya. Kolela te. Nzamba azana contrôle la nyonso yoki. Nzamba na contrôle la nyonso. Eloko esana ngote. So batu ba okimonga na okimo. Ole kana délivrance makambo ici là. Oh waouh, j'aime ça. Merci beaucoup. Je pense que Tosuki Awa. En tout cas, c'était le but de cette émission. Il fallait moi mobile bazongala. En tout cas, que Dieu vous bénisse. Yaya komi koyoka kandate. Comprendre c'est la vie et c'est ça. Nous voulons que tous à la bien bisonyon surtout. On a chance et belo robala. Il y a la chance et bela robala. Votre bon basa la vie na bango pour basi ba pour nani basa la vie na bango.
soki Christ azongi te nga na bino tokutana mbala nsima. Que Dieu nous bénisse bandeko. So émission ici boleka kuna na bureau tokosolola. Merci. Sala, Just et Abolingo pour na orphelin. Na Orange Monnaie, plus 243 84 701 00 82. Orphelinat, le ZAM Kupler, Avenir, Yaba Orphelin. Shalom, shalom peuple de Dieu, ba mourir ya bravo Jésus, nzamba lola apambola bino yo mutozwi libako ya kolanda biso to kolandanga na moma oyo. Nayebi ete bolingaka émission mingi bravo Jésus. C'est pour cela que naye ko lancer mbela oyo epa ya moto malamu onyonso azali na bosenga ya ko soutenir musala ya Nzambe po ekende de l'avant parce que nde balobaka que l'évangile est gratuit mais l'évangélisation esengaka ba moyen à travers ba moyen wana nde toye epa na bino ko senga ete par rapport ya likama oyo ekomelaki biso na mboka Lubumbashi to perdaki ba instrument ya musala ou ezali ba caméra ba micro nde par là to lancer mbela oyo oyebi ete ozana eloko ekoki kosunga biso na musala oyo lumière micro ba caméra soki bokoki ko constater omona ke tozo sala musala totikali kana 2 caméra ya pamba mususu eza ya kolue nde par là tozana bosenge ke tozongele su tozana ba matériel na biso oyo parce que eza musala ya Nzambe nde yo mutu opambwami na kati ya nzela ya bravo Jésus kozanga te obwaka libanga na kati ya musala oyo lumière na yo micro caméra okozala le bienvenu na kati ya musala oyo nayebi ke Nzamba lola akozanga te kopambola o pona geste oyo kosala. Merci beaucoup.